ya munene bon récompenser na quelque chose mais biso jusqu'à présent on a que récompense tout monde ya malonga te tout monde ya malonga te papa beti nzembo ezaki beta à chaque fois ce qui les 30 jours comme robeta mais mutango titonde ko belela maladie ba eti mais tout ebité ce qui ninga kufi bonde ba ko ya ba banda ko kosala quelque chose tant que l'air tonde ko belela bango depuis kala bazala kate ke non na maladie ba ya bayate mais ce que muto kufi tout hôtel ce situation bon ni na bisio jusqu'à présent muto nan te aye binu ka ni muto boye tout hôtel o ezolanda ce qui bandani boya bon maladie na e bandait déjà depuis kala durée des gens il y a des longues dates des longues mois remédie déjà donc depuis donc maladie déjà remédie qui déjà et bandait déjà ko affaiblir malembe. Oui, le plaisir est pour moi de le savoir. Très nombreux à nous suivre toujours partout dans le monde entier à travers CL News TV. Là, je dis un grand merci à Christelle Larose, membre de la presse congolaise. Un grand merci aussi à Air Max Tadi pour les images. Merci Baïno Sobanga Kolanda Bisso de partout dans le monde entier. Il y a un problème ici. De perdre papa Nabiso, papa Brazos, Armando, Atiki Biso, Kakaboye, Saint-Lisungi, Yambo Kanabiso, Babi Papa Yemba Mzembo, Indépendance, Tchacha, Oyemba Maka de partout dans le monde entier. Aujourd'hui, on a un regret où il y a qu'au perdre Kaka subitement, boy. Et donc, ça n'a vraiment pas si mingi comme on a famille inconsolable. Batuazo, Léla, maman inconsolable, très abattue parce que tout le monde a négligence, ces arrêts Makasime, Nalisungi, Kaka Yanzambende, à permettre que papa Atika Biso, tout ça vraiment n'a pas si. Yango te ko rendre bango visite, tokota, tozo ba image et puis on se retrouve juste après. C'est parti. Salut chers internautes, vous nous suivez partout dans le monde entier à travers CL News TV. Mon pépé Asika, merci à toi, à Christelle Larose. Merci à l'internaute sur Balandabiso de temps en temps. Au bazar a besoin de news, au topé sarabino toujours, pour nous salabino toujours du bien. Les lots aux abongo na bandalungwa et pas y a papa Brazos Armando haute kotika biso donc o ya biso bananda biso libanda mboka. C'était un grand malgré ma négligence Yamboka Nabiso comme j'avais fait une émission avec lui l'autre fois que bazo reconnaître vraiment moto à sepeli si bisoté ba reconnaître été tout le bango vrai parce que tout ça là émission elle est cas ébélé tellement ébélé mais tozoa suite mon côté lelo talarara tout le monde lelo atiki biso. Mais au moins, on a un peu de gentillesse, mais quand même, visite mon côté, quand même, ndenge biso to ngaka to zo ba information to kaka ezala te to ça ce qu'on a kokonae. Bonjour. Bonjour. Bonissa. Madame. Pour se présenter, na ba union so ba Orlando de partout dans le monde. Ce qu'on a n'est pas papa Brazos.
ngai naza frère Lutete koko ya papa Brazos, donc petit-fils ya papa Brazos po tofandaki na ye durant batana ya azalaki na envie ale sikoyo atiki biso nde tozani lisusu te boyini nazoloba. Ozana lisusu te. Maladie durée combien? Bon, maladie na ye ebandait déjà depuis quand elle durait déjà, il y a des longues dates, des longues moments, il y a remédie déjà. Donc depuis donc maladie n'est déjà remédie qui déjà ebandait déjà ko affaiblir malembe. Kini tokolo ba kimukolo atango su kimukolo tango su pe tokolo ba keza maladie mais azali na maladie na tout ne bande ko déranger pour dernièrement tout ko zali na ngalema. Tozali na ngalema ba soin to landi na ba soin tina ngalema nde ba komuna ke non aza vraiment na maladie te bazongi c'est que ba non c'est ba perfusion ti au moment où que ba moni ke non aza vraiment maladie te tozonga ki na e ni tozonga ki na e après ça déranger qui tozonga pourtant moko déranger sous na likolo tozonga ni sous na ngalema là tozonga na ngalema ne ba komona ndele ba so pourtant après tozonga ni na ndako malembe nde akomi kokonda jusqu'à ce que ayeko tika biso na mokolo ya lobi tiki biso mokolo ya lobi mais visite ndenge bato nyonso balila parce que tomona na ba émission biso tolanda yango chaque kongo abetaka sete ya visite mon côté bato bazoya tala papa te bato ya mboka na biso parce que yé vraiment asala yé awaka na Kinshasa te nzembo yango ebetaka partout dans le monde entier. Donc tout le monde visite mon côté ndenge chaka kongo azobetelango c'était est-ce que c'est vrai? Bon jusqu'à à présent tout le monde est vraiment aïe pour nous à part bino visite les bino jusqu'à présent on est monté service visite kaka la papa ndenga tika biso la mokula lobi ti na siku na ngongo tout le monde est aïe pour service visite à part pour mokula lobi ti lelo tout le monde est service visite on a malade. Pardon? Non, na tango maladie, je me rappelle une fois, bata sokoda bayaka. Wana le papa zalaka maladie. Et non, et comme un état grave, là serait déjà malade. Chaque kongo salaki moi c'est qu'il faut à salaki bata sokoda bayaki wana maladie là ribandaki vraiment makasi benzate donc bato sokoda bayaka au peneza important à retenir yango na bato sokoda bayaka batika mo quelque chose bon milik tout consoriza qui que déjeuner nango bayaki nango mais à part ça muto malonga vraiment tout monate ndenge bomona papa ba œuvre sala bosatanda ki na nini tant azobela ke bato bayaka bapesa kai batala kai bando sabino pe souci te otala que muta sala vraiment elo moya mune na mboka na biso mais bazo ya si et c'est la souci pour anini grand-père abeti oizake chanson oizake ebeta monde entier mobimba lelo soko tango robete betaka chaque fois na mona muki soko yoki ngo eba ke indépendant chacha ebetaka la personne en question tozalaki na e atiki biso mais so ezake tumnaki ko s'entendre dans mboka misusu mboka oizake en Europe ou ezaki batu so ezaki bamoni mutuita asala eloko moya mpona payer ezaki eza ya monene bon récompenser na quelque chose mais biso jusqu'à présent oyo ezaki récompense tomoni ya malonga te papa beti nzembo ezaki ebetaka à chaque fois soki le 30 jours comme ekobeta mais mutango titonde kobelela maladie baeti mais toyebi te soki ndenge akufi bonde bakoya babanda kosala quelque chose tant que l'air tonde kobelela bango depuis kala bazalaka te ke non na maladie bayate mais si comme takufi tozotala siko situation bon ndine biso jusqu'à présent mutu nante aye bino kaka ni tuboye tozotala o ezolanda siko soki bandani boya molema azape sur place te azana goma si boma ou bien boma et tout azape surpris na musika papa azali souté mais il a travaillé na maman. Peut-être visite à maman. Dernièrement, où tu es na maman Olive azele kutu azo filmer na téléphone en plein filmant azo filmer un téléphone maman a tourné maman comment va papa non on dit expliquer caméra azo filmer papa za boué voilà l'air tout hôpital papa za boué kuta baza na hôpital na maman
baza na hôpital ti siko situation malonga te expliquer que vraiment malgré tout caméra elle me pandi m'a expliquer que au moins bien que caméra ça me pandi m'a expliquer tout quelque chose de qui est important n'était ce qui m'a mouli va considérer un cœur du cœur mais apparemment il y a le baki so kezaki akoya après voyage nae koya nae avant déjà kuchango déjà na agenda nae mais ti ndi bakebwe na ibde so déjà pour courant exact au moni na ibde so déjà formation déjà tamboli pour chaque congo pas au meka ko un peu couper ses formations partout. Seul muto ya kausu. Oui, ça yende mutu pena azui papa de donc ba te que de AZ mais a aidé papa mingi na maladie na et surtout que na clinique ngalema ce qui était vraiment en tout cas à ça quelqu'un mutu moko pena ko remercier ya moi mingi pour aider papa mingi ce qui était vraiment na minute so kuti papa atika kibisu na mokolo lobby na 21h yemtayaki na mutuka na ye ndengani na mimaki tokotisaki kutu na ba voisin to mimaki to kineti na hôpital cinquantenaire. Témoignage parce que combien ba témoignage biso to yebi yo to zalana yo pe camarade ya papa. On témoignage na ngezaka ke non tina tikala komona mutokufa boy première fois na komona mutu kufa na misu na ngai ngani mtu naza mwana mobala ngani mtu atikala mwana mobala na ndako on to tikali bana basi donc na mukula lobi ngaza la été nazala justement na coin les petites sœurs cousines na bisangai ya frère ya pépé qui ne va pas bien là-bas ni a kimi mbangu na yokuta ba maman na ba grand-mère bazolela na yena la musi papa zo respirer mais azala ki moto na simbi na loboko boy na mone moi moto ni dibinaki mais yeko simbi na ntutu bwasa moto papa na fungole misu a répondre te Nathalie bozo répondre te na ngina bandole na bino so na leli na déranger batunga na mo mobile mutu ndayisenga ke kolila to mo mobile na se maîtriser ndina bengi voisin az infirmière pembe na biso Marita na yo benga yo papa yo tatunga problème nga si oui problème ya kotala papa ndaye otala papa asimbi de bande ko répondre à société ni va pas que tout me maille dans l'hôpital cinquantenaire donc jusque là tire me maquiller tu vas comment qui dans l'hôpital na ko lo bali soutenir lo bali na tongo tikali suko lo baté to ko lo ba bon pour na ndolo ba pena soutenir na nota na lo ba na vina ngai ne soki morgue na habité son kota jour na ndolo ba kutu na hebi vraiment te son kota morgue mais mokolo lobi kuti morgue na bangi te ezaki na ndeko banga na bangi te na comprendre pété ndi na bangi te donc ngam tu na mimi papa penza ti batu oya ba infirmier na kati hôpital le ba kuzo papa na kati mutuka ba zué te ngani na tombola ki na soulever na tina na broette na bangwana le ba koti na morgue ni ba fungoli frigo il y a mon oncle qui m'a dit petit monika ndezala mon kilongo ezaka habu otika déjà nkolo ça les a déjà il a déjà que maturité koli olongoli papa na ndako kino comme un hôpital biso tozala ki to yende kolando na sima donc ezala ki yone mtu na responsabilité pour papa azalenga na nzoto kino na hôpital ngam tu na mimaki na nzoto malgré tozala ki na voisin mais ngam tu na mimaki na nzoto donc azala na nzoto na ngai donc je suis vraiment là nazo yebate soki nazo sentir comment mais à chaque fois soki na fandi na ba minute ils ont ça déjà douleur me ma passe mais nazo linga ko manifester on te pour manifester na ko infecter maman a déjà dérangé et ceux qui nga mandi sokolele vous a bien dit de la zamo na mobile il faut na se maîtriser surtout que tonton Bob baza déjà na voyage il faut ce qu'on a le canal se maîtriser même quand gérer un peu ma campagne ceux qui na se maîtriser te vous a vraiment un peu passé donc nazo na passe mais tout mon pandina songa nzama songa nael nzamenda pesaka nzamento azui pépé azui papa na yo parce que akoma qui vraiment le quoi papa un message seulement na bazali banda parce que moi tout le biso mingi ezate un message na ba nyonso bazali banda baza info bon na bato baza informé te binomo bomoni ka onga za nango ka otoza nango ka boza nango en famille monde entier pe baza nango donc papa était avec nous et
tout d'un coup et Nazala quitté à disparaître Karaboué. Donc je ne sais pas si vous comprenez ce que je ressens en présent. Donc c'est un peu fort plus que moi. Donc je ne sais pas, vu que je n'ai jamais eu ces coups-là devant moi, à voir quelqu'un mourir, voir cette douleur-là, ça ferait vraiment mal. Si vous me comprenez, aux gens qui ont perdu leur pépé, leur papa, ils comprennent la douleur et famille paysanne la douleur. Et ceux qui tout le bel côté et ça vraiment bien tout mes kako aider donc va comprendre où on bref dans l'obliga que ça n'a pas si. Oui, binomo boti kozwa bongo réaction ya koko Naël bozu réaction malgré maman akoki kolobate maman peut déjà coller talaka ba tension na maladie ndenge tungsaka to ko poser ba question te pour vu que douleur azanango papa sali vraiment 6 ans de malade de Pabandé Kobela depuis 2014. Depuis 2014, maman a eu charge ya papa Tilelo. Lisungi ya taille ya mboka na biso ezate. Mutu moko te akanisi kopesa papa biso coup de pouce azate. To ebite mboko ndenge tozo memela otolobaka maman livre lembe kabange azalaka wana toujours na biso pona ko soutenir biso o a travailler ka bongo na Bob Molema. Donc Bob Molema soit fort parce que oza awate azana mission de service. Donc tobele la ka maman na biso babi maman boboto maman motema munene maman livre lembe kabila. Donc yaka kosunga kaka ndenge omisana kosunga parce que soki otiki pasi mingi te ebite maman yoza motema munene visiter famille Molema tembi que je suis sûr okoya ko visiter famille ya papa Brazos Armando Oatiki biso. Donc merci Baignon Sobozaki Ebele, merci à toi Bob Molema place Yozali nzambe mutapesa kanzambe mutazwaka zala vraiment makasi. Merci na famille Mobimba, merci batunyo sobazala toujours wana pona ko soutenir bazana pasi bazana ba difficulté parce que na ebi que matango ekoleka kano makasi to mona ba mbongo to mona ba contribution na bango ba ko chango soki na stade de martyr soki wapi mpesa ba ko cha matanga metango mutazana besoin soutien et c'est un beau soutenir yeme pour soutenir yete si ememi na liwa mukileza kaka bongo. Donc il faut qu'on reconnaître nzembo indépendance et beta si les lozo beta partout dans le monde entier mindele bazobina mais pour beau pesa œuvre wana bo sunga mutuane ezakara pasi nzamba zwaka lokumu. Merci à Hermas Sadi pour les images, un grand merci aussi à Christelle Mamou Anjokito, merci à Rokamisi le mignon garçon. On se retrouve à la prochaine, restez toujours branchés, information sur
Kobima Nakokunda Bokozonga en exclusivité sur CL News TV. On se retrouve à bientôt. Bye bye. Yaya soki bato ya mokili bazako binela bango bazako kumisa bango yango ngana poni na yembeli mokeli na ngaye oya sala ya minene na bomoi na ngati kisanga mabe achanja bomoi na ngalolenge ya kozala ngasae abongola bomoi na nga o yeso yoe Atamasomo na ngai komi lokola ngola tambe na bomoye yondo limisaka nga pe yo petolaka ngai tina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kinosuka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambusanga na nzela ya semo Yona papa bozali moko salete yona ngai tokoma moko nazala mokanda yokoma makomi na luyembo nanga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondenga aikoni yo moto papa pelisanga ozamai neve na pusa papa sulagenga mwana mpate aleluya nzambe na fomo kembo nanga toi Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye ngai na ye kotombola trone na lola ye rabi ye lipasa na nkembo ye ata makasi esili ye papa yo nde opesaka nga makasi ngai nasala na kati nelanga na yo we yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo ya mosunyeza ya bamba ya molimo yango bamengilila bana yo shila bomikitisa